Liloba na Nzambe ezali awa. Alléluia, Alléluia. Bien-aimé, bien-aimé, bien-aimé. Balingami ya bana na Nzambe. Mbote, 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 mbote na bino. Mbote na bino na kombo na mokonzi na biso Yahweh na bibele. Balingami, nasepeli mingi komona bino na kati na chaîne na bino ya television oyo bolingaka mingi, Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV, Nzambe na lola amona bino, esengo na Nkolo ezala na kati na bino na mokolo ya lelo. Balingami, soki nano osabone te, osabone na kati na chaîne na bino, oklike okoma membre, ezali gratuit, ezali ofele. Molingami, kopartage message oyo esengeli kopartage yango mpe koaime, kotia commentaire. Balingami ya bana na Nzambe, ezali ngai bongo molingami na bino, prophète Pembele Aziza, Pembele Aziza prophète. Nkolo atindaka ngai liboso na bino mpo na kosakola maloba masantu, nde maloba na ye ya likolo, po ye moko amonanaka te, alataka bato. Alati nga lelo mpo na kokutana na bino, kosola na bino. Bokomona nazali na libanda, ezali tokola tokomi na ete esengeli tozwa baposition nyonso, liloba etema partout. Balingami ya bana na Nzambe, lokola bomesano, yambo tobanda mateya to bilobeli ya Lisanto, esengeli na biso kobondela, kosenga na Mokonzi kimia na molimo mpe na mosuni. Molingami, ozali na problème, ozali na hôpital, ozali na bamaladi ya ndenge na ndenge, quel que soit genre ya maladie, okufeli, bamatanga, kimia ezali te na kati na ndako, na mosala, problème administratif, oyo nyonso olukaka, oyo nyonso osengaka, mokolo nango ezali nde Yawe na bibele, Mokonzi na nguya. Ye nde akoki kopesa yo yango. Balingami ya bana na Nzambe, ngai na yo tozobondela po te Nkolo apesa kimia, akopesa yango, apesa yo eyano. Tobondeli, tobondeli na kombo na Mokonzi. Yawe okumbama, Yawe osanjolama, Yawe onetolama. Nazali kozongisa matondi monene na mboka na yo na bule. Ngai prophète na yo nazali mosumuki, moto na masumu, mpe bana na yo bazolanda yo na mokolo lelo bazali basumu. Oyo Nkolo, soki okotala masumu ya moto, soki okotala etamboli ya moto, nani akobika? Moto akobika azali te. Nasengi kimia na yo na molimo na mosuni. Oyebi oyo eza kati na moko na moko. Yambo natatola, yambo tosenga, Nkolo, longola nyonso ya mabe, tika kaka bolamu efanda na kati na bana. Pambola moko na moko, guide moko na moko, sala moko na moko, console moko na moko, répondre moko na moko biyano ya malamu, po te okumbama, po te osantolama, balouange na biso emata na likolo na nkembo na yo. Amen. Alleluia, alleluia. Balingami, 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 mbote na bino lisusu, tokoma kokima na kati na priere. Balingami ya bana na Nzambe, toza na mayike te na nyonso. Mateya na biso ya mokolo ya lelo, mateya ya mokolo ya lelo ezali na kati na mokanda ya bapsaume, oyo babengi na lingala banzembo. Psaume 141 verset 8 à 10. Psaume 141 verset 8 à 10. Natangi bongo makomi na nkombo ya Mokonzi na biso, Nzambe na nguya, na kati na mokanda ya français. Natangi makomi: C'est vers toi, Éternel Seigneur, que se tournent mes yeux. C'est auprès de toi que je cherche un refuge. N'abandonne pas mon âme. Garantis-moi du piège qu'ils me tendent et des embûches de ceux qui font le mal. Que les méchants tombent dans leur filet et que j'échappe en même temps. Maloba na Nkolo na mokolo ya lelo na kati na bino. Alleluya, amen. Nazali kotanga makomi na mokanda ya lingala. Mokanda ya lingala elobi boye: Nazali kotala epai na yo, Nkolo Nzambe na ngai. Nayei kobombama epai na yo, kotika ngai nakufa te. Batela ngai nakweya na mitambo ya banguna na ngai te, natuta mabaku oyo batieli ngai te. Bato mabe bakweya bango moko na mitambo na bango, nzoka nde ngai nakima na ngai. Maloba na Nkolo na mokolo ya lelo na kati na bino. Aleluya, aleluya. Balingami ya bana na Nzambe, balingami ya bana na Nzambe, thème ya mateya na biso ezali thème oyo babengi le piégeur piégé. Le piégeur piégé. Yango wana nde thème na biso. Balingami, fungola matoi ntango mateya ezoteyama, olandaka, ozalaka na esengo ya koyambaka mateya na Nkolo na kati na inspiration. Ntango mateya nani ebandi te, tobondeli, sengaka boyebi, sengaka mayele epai na Mokonzi apesa yo kimia, ozala inspiré. Po ntango mateya eteyamaka, nalobaka toujours, inspiration ezalaka ndenge moko te. Nzambe ako inspire yo mpe ndenge yo okokeli. Ntango ngai naza kosakola, nazoteya, yo moko soki mpenza oza na kati na Molimo, okomona Molimo na Nzambe ebanda kobakisela yo makambo mosusu oyo ekobima na monoko na ngai te, mpe kopesa boyebi mpe mayele mosusu. Nde c'est très important. Balingami bana na Nzambe, bobosana te mpona kopartageaka mateya oyo, kokabolelaka ya bato, bato bayamba yango. C'est très important. Mateya ezali mpona yo te, ezali mpona Nzambe. Topesa mokili mobimba. Salaka mosala na yo. Commentaire mpe ko aimer comme d'habitude. Balingami ya bana na Nzambe, nalingi ozala disposé comme d'habitude ndenge naloba. Balingami, mateya eye boyoki piège ou ambiche, le piégeur piégé. Balingami, tozolobela makambo etali piège, ambiche, mutambu. Mutambo ezali nini? Motambo ezali eloko oyo bazotiela moto. Moto oyo azotia yango ayebi ke atia motambo, ayebi ke azosala mabe. Mokolo oyo aproposaka atia motambo, amiyebaka eloko nini alingi asala. Asalaka deja mabe. Mabe wana akoluka atiela yango moto, me moto oyo bakotiela motambo amiyebaka te ke bakotiele motambo. Donc azali soit ignorant, soit ayebi eloko te, soit aza distrait, soit aza na bonzambe te, mpo Nzambe a prevenir ye. Motambo nde yango wana. Moto atiaka motambo amiyebaka ke ngai nalingi nasala mabe, nazotendre piège na moto moko boye, tokosala embuscade mpo moto wana akweya, moto wana azwa problème, moto wana akufa. Mpo na nini? Asepela, azala na esengo ke motambo na ngai natiaki esimbi, maloba na oyo nasalaki nalobaki ekokisami, mabe oyo nalakaki esalemeli moto. Ntina motambo, boyoka motambo nde yango wana. Balingami, motambo ezali kaka yo kaka civili te, oyo yo kaka frère te. Motambo ezali mpo na moto nyonso, ozalaka président de république, ministre, député, PDG, reine, empereur, serviteur de Dieu, mondimi, moto nyonso na kati na mokili. Yeba te batielaka yo motambo. Mitambo ezali ya ndenge na ndenge oyo babengi ba piège. Banani oyo bazotia ba piège wana? Baza kaka bato lokola yo, me oyo Satana abongolisi bango makanisi, bakomi na makanisi mabe mpo te basala baninga na bango mabe, babebisa baninga na bango. Nde oyo kaka atilaki nga motambo. Mitambo etiamaka meme na armee. Bomonaka armee etelemi guerre oyo bazosala baninga mosusu ya mbiskadi mpo to domine bango, toboma bango. Fo kotendre camp ya ennemi na yo, camp ya adversaire na yo, kotendre bango piège. Tomonaka malamu tozwa bamine, bamine batiaka na nzela. Bomona nzela eza lokola nzela moto nyonso akoki koleka, or ke na kati na nzela batimoli mabulu, batie bamine. Soki yo ozotambola, oniati kaka mine wana, oniati yango, ezalaka lokola ressort. Soki otie, ntango yo okotombola likolo. Mine explose epanzi yo makolo, ebomi vie na yo mobimba. Mosusu babenga yango mine anti-char. Bino bozoya na char de combat to bozoya motuka, mais na nzela wana batiaki mine. Mine wana ekosala nini? Bokoniata yango. Ntango boniati yango, char de combat na bino ekoexplose. Soki mpe bozalaki na motuka, motuka ekopumbuka likolo, bato nyonso bakokufa. Elingi koloba nini? Batantaki bino piège oyo babenga embuscade. Eloko bino bozoyeba te, basala bino complot. Ezali kaka ndenge moko, complot, piège, embuscade, baza ndenge moko, ekolo moko, baza batata moko, mama moko, baza kotandre bato mpo te basala bato mabe. Balingami, bomonaka na baguerre, ozokende na kati na nzela, omona kaka matiti, or ke eza matiti te. Na matiti wana ozomona kaka matiti, batie matiti, yo ozokasi ozoleta matiti, or ke libulu batimola libulu, na se ya libulu bachacha basende, bachacha banzube. Ntango yo koniata sikoyo matiti wana, okanisaki matiti, okodinda na se, banzube ekokota yo, etubitubi yo, ekoti yo na libumu, etobobi yo micopo, ebimi, okufi. Elingi oloba nini? Piège. Bato oyo batiaki yango bakobeta maboko, bakokumisama, bakoshanjola, balobi: "Ah, piège na biso esimbi." Ah, balingami, botala mokili, botala mokili, balingami. Mitambo ezali ndenge ebele, même banyama, kokanga nyama, basalaka nyama motambo. Même bandeke, basala bango mitambo, bafilets. Oyoka filet de l'oiseleur et que j'échappe en même temps na Psaume 124, bayambi miango, mais biso toéchappe en même temps. Même mbisi na mai, batie bango mitambo, piège, embuscade, nde bafilets mpo bakangama. Donc motambo nyonso oyo babengi motambo eza kaka mpo na ntina mabe. Motambo ya malamu ezalaka te. Motambo ezalaka mpo bakanga moto. Donc soki moto azosala yo motambo, eza mpo akanga yo na mabe to na malamu. Mais mingi mingi motambo esalamaka mpona mabe, mpo basala mabe. Donc lelo oyo oyebaka ke basalelaka yo mitambo, mpe mitambo oyo oyebaka, yo mpe moto asalaka mitambo, mitambo oyo osalaka, un jour, mateya ye lelo, okokweyisama na motambo na yo moko. Mpo moto oyo ozosalela mitambo asambelaka, abondelaka. Motu nyonso basalaka ye motambo te. Tia na yo mitambo ndenge olingi, mais mokolo okokweyisama, okokangama na kati na motambo na yo moko. Ezali mpo te biso toza banyama te, toza bambisi na mai te, toza bandeke te, toza bato. Balingami bana na Nzambe, mateya oyo ezoya kati na bino, esengeli bozwaka mayele. Nkolo azolata ngai mpona koya koteya bino, kolakisa bino nzela. Naye kaka kosakola te, bisakoli ekosila, mais oyo soki oyebi te, okotambola ndenge na kati na bomoi na yo. Barecevre te oyo zwa mbongo oyo, ndenge nini okozwa mosolo, ndenge nini okozwa libala. Bana na Nzambe, oyo nyonso soki oyebi yango te, eza pasi na kati na yo. Molimo na Nzambe à travers ngai ezopesa bino boyebi, mayele. Obongisa bagarde-fous na yo, obongisa ndenge etamboli na yo, obongisa ndenge okoki kovivre. Molingami, molingami, piège ou embuscade, le piégeur piégé. Le piégeur piégé elingi koloba nini? Eya na bato oyo bayangaki, bayangela bato mitambo, mais bango moko bakweyisami na mitambo na bango moko. Ndenge mateya boyoki na kati na Psaume 141 verset 8 à 10, mateya eloko nini? Ozobondela Nzambe: "Batela ngai, Nzambe, sunga ngai na boyo bayina ngai, batandeli ngai mitambo, nzela nyonso nazotambola batandi ngai mitambo. Tika ete nakweyisama na kati na mitambo na bango te, tika ete mitambo oyo bango bayangi bakweyisama na kati na mitambo na bango moko." Ah, balingami, libondeli oyo ebondelama kala, ezali ya kala. Seke makambo ya bapiège ebandi lelo te, ezali makambo ya kala. Balingami, oye, balingami, eya ya lelo te, ebanda kala. Makambo oyo bapiège, minyololo, makambo ndenge na ndenge, pasi, baembuscade. Balingami, eya na bato oyo bakweyisama na bapiège, bakufa na bapiège, mais eza na bato mosusu. Bapiejaka bango te, bayangela bango miango te, batandaka bango misa embuscade te, po te un jour eh, piège oyo oyangeli ye ekobalukela yo moko. Un jour miango oyo osali mpo na ye to na ntina na ye, miango wana ekobalukela yo yo moko moto tendre miango wana. Balingami bana na Nzambe, mokili oyo ezali mokili na Nzambe, me Satana aza na baoyo aye bato mpe atie mpo moto oyo azotia deja piège, moto azoyangela moninga miango azali mwana na Nzambe te, aa mwana ya diabulu, parce que na makanisi na ye piège moko te oyo ezalaka kaka kobikisa moto. Piège nyonso ezalaka kaka mpo esala moto mabe. Donc moto oyo atandaka moto piège azali mwana ya diabulu, azali ndoki, azali magicien, azali nganga, azali nani, Satan, azali nyonso. Kotya ye kutu na molongo moko ya mwana na Nzambe te, kopesa ye kutu eloko moko te, parce que aza mabe na mabe ya koleka, ya koyangela moto miango, ya kokalikile na motema na yo, ya nyonso wana eutaka wapi? Na motema. Makanisi na yo, tokosala ye boye mpo te azwa boye, tokosala ye boye mpo epesa boye. Balingami ya bana Nzambe, soki tozwi na kati na makomi na Genèse chapitre 34 verset 13 à 31, bana na Nzambe, tozwa bana ya Jacob, Simeon na Levi, bazalaki na ndeko na bango Dina. Dina wana baviolaki ye, koviole baviole ye, babimaki na ye, bango basepelaki te lokola ndeko na bango ya mwasi balingaka. Me tata ya moto oyo aviolaki Dina, tata na ye aye komona bango bakopere, abi ah, lokola mwana na ngai ya mobali abebisi mwana bino, problème ezali te, nandimi tobala mwana na bino, bosenga nyonso bino bolingi, mbongo ya libala to nini, nakopesa bino mpo te tobima na kati na likambo oyo, toza famille, toyokana. Aleluya, babi problème eza te, bokende bongo, tokopesa bino biyano. Mais Levi na Simeon ekotaki bango te, balobi non, fo tosilana na famille oyo, fo tosilana nango. Piège nini batandele bango? Balobi bon, tokosepela na biso mboka libala, mais toyebisa bango kaka boye ke avant baya kobala mwana biso, biso toza ba circoncis, elingi koloba ke mibali oyo bakata ngenga, basala bango circoncision, mais bango famille wana bazalaka ba circoncis te, po te tokóma famille moko lokola bango balingi to babala mwana ndeko na biso, bakende mpe kosala circoncision famille na bango mobimba, mboka mobimba wana tokokóma famille moko. Yoka piège, boyoka piège. Ah, bake komona, bayebisi babokilo wana likambo wana oyo bango baproposaki piège. Bokilo balobi ah, eza kutu esengo lokola mpe bolobi ndenge wana, tokosala circoncision, tokóma mpe famille moko, e problème eza nango te. En tout cas, or ke ezalaki miangu na kati na mitema na bango. Famille wana bango nyonso mboka mobimba basali circoncision, bakati ngenga, bango nyonso bakati même période. Sikoyo pota nani ekauki te, bavandi Balevi bayebaki ke lokola baza na pota, baza suna makasi te, po tokobeta bango, bango bakokobunda te parce baza bapota. Levi na Simeon baya bakotela mboka wana, bakotela babokilo, fra nkuba, makofi, mbeli, baboma bango. Bango mpe moye babundeya te na bapota, bamisusu baza kokima, hey, makolo panti, makolo neti joueur oyo asala ba makolo brancard, po pota na aprotege pota, asala boye, nani akokima na akobunda ndenge nini na pota? Boyoka, bomoni bapiège basilisa bango yango. Molingami, ntango ozali na kati na bonzambe, obondelaka Nzambe, ozali malamu, kangama na malobo na Nzambe, kangama na Nkolo, mpo Nkolo moto aza capable abatelo na kati na bapiège. Nkolo aza capable. Abimiso na kati na minyololo mpe na bambiskade mpo yo moko okoyeba te, mpo ntango batandaka moto piège okoyeba te. Nani akoki kotandelo piège? Papa na yo akoki kotandelo piège, mama na yo akoki kotandelo piège, bana na yo mpe bakoki kotandelo piège, yaya na yo, leki na yo akoki kotandelo piège, parce que eza misala ya diabulu ya ndenge na ndenge. Balingami ya bana na Nzambe, bapiège eza ya ndenge na ndenge. Bakoki kotanda piège na mosala, na ekole, na famille, na baninga, na bacamarade, na eglise. Mingi bazwi baproblème, mingi bazwi baproblème. Balingami, bamisusu baza kokufa na biloko ya kolia, na bapoison. Boyebi bien, alinga kolia ndenge ye alinga kolia, ah, ye alinga kolia lokola aliaka mingi, zela tokolambela, alinga mfumbwa, tumela ye mfumbwa, tiela ye na basafu kuna, tiela ye makabu mpe batumba na mopanzi, tiela ye bakwanga, tiela ye vin. Me biloko wana babebisi yango, me bato bazosala yango elingi oloba nini? Bapiege yo, batendre yo embuscade na piege wana mpo okende na kokufa. Oye ole biloko, biloko ebalukili yo, moto azwi kufa mpo na biloko oyo batendre piège. Me ntango bango baza kokalikila yango, yo oyebaki te. Me eza mpe na bato oyo bayangela bango miango esimba te. Aleluya! Mama alandi biloko mpo apiege moninga na ye, empoisonne moninga na ye, abebisa moninga na ye. Alambi biloko, atie na cuisine, afiniki bien lokola makopine aza koya, aya kolia poison oyo. Donc nga nakoservir ye, sa abongisaki kote makopine akolia na makambo nyonso tu. Bongo tokoyeba soki ekoleka ndenge nini. Makopine na baretard ya koya koya, orke makopine aza mwana Nzambe, bana na ye moko propre, mama na kati na salon, bana na ye moko propre, kaka na mwana moko mibale bakoti na kati na cuisine, batuna te biloko oyo ya nani. Bakamati bana, bakamati bale, bazolia wapi oyo ya makopine ya kolia biloko oyo bapiejaki, biloko oyo babebisaki. Bana bale abale bale bazwi mosali bale, mama akota boye, atuni banani bale biloko oyo. Mama juste mpe tozwaki kaka moke tolia. Nani atindi bino? Mama juste mpe, oh la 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 la, ye akanisaki akopiege makopine, ye moko apiege ndako na ye. Bana bale poison, bana bakufi. Makopine koya, azoya na nzela, ayoka boye elelo elelo, bato bazolela. Problème eza nini? Atika nga nani? Oh, mais makopine problème, atika nani na ba problème, abebisi bana ya ye moko. Mbango na kati na hôpital mpo te bana babika. Bana basali nini? Bana ba kachwe, bana badaye, bana bapitre. Voilà. Eza na bato oyo okoyangela miango, na eza na bato oyo akoyangela miango te. Balingami, ndenge moko bazokana ndeko, ndeko wana bazokana, aya kosenga bango motuka, aya kosenga bango chaque fois motuka. Babi ya mbala oyo tokosilana na ye. Bakamati bafrein ya mituka, bake koyokana na bamécanicien, bolongola bafrein comme ça ntango akomema, lokola biso tozalaka mpe pembe na descente, ntango akozwaka motuka, ntango akokita kaka bafrein akokanga, ekosimba te. Comme ça kenda kende kokufa, apanzana, po tolingaka ye te. Babongisi bafrein, le frère en question aza koya malembe malembe, frère azoya malembe malembe, frère azoya kokoma, frère akomi mwa soki nini, embuscade moko esami na nzela, epesi ye retard. Or ke ndeko mwasi, likambo asalaki, ayebisaki mobali te. Mobali na ye koya, ye sans katuna soki nini, ayaki na likambo moko vite fait kaka, le même mutuka azwi, adémarre grr, akiti wapi? Kaka pa descendre oyo bango bakita, aniata frein boye, kima ikele ve, aniata ikele ve frein, ikele ve, aniata ikele ve, ale wapi? Na miro tu, na terrasse tu, frère apitre, frère akatwi, frère alimwe. Balingami, kebaka, kebaka. Chaque fois bozalaka na makaneli, chaque fois bozala baproposition, tosala ye boye, omoni moto oyo azoya, tosala ye boye, omoni moto azoya, tokana ye boye. Balingami ya bana na Nzambe, bato ebele na moma oyo naza koloba, mingi bakufi mpe baza kokufa. Bamisusu baza na bahopito, bamisusu baza na bandako, bamisusu baza na bapasi. Mpo na nini? Bakweyisami na kati na baembuscade, na kati na bapiège. Banani batandre bango? Kaka bato bango moko. Kosalaka mosala epai osalaka mosala, balingi yo te. Moninga no alingi yo te, akoma kopiéger yo na kati na mosala, akoma kobebisa mosala na yo. Eplace yo osalaka, abebisi ta mosusu machine oyo etilisaka, mpo te ntango oya kosima machine ebeba, mpo te mosala na yo ebeba, balobake oyiba eloko te. Or eza yo te moto asali yango, eza ennemi aza na mopanzi. Même na misala, makambo oyo eza ebele, baza kopiéger biso, baza kopiéger yo. Makambo ndenge nani? Molingami, soki otiki nzela na Nzambe, ah, moto amonaka oyo eza na nsima na oyo eza liboso, ezali kaka Nzambe na lola. Yo moko okokoka te, yo moko okokoka te. Balingami, même na kati na libala, bapiège ezali. Mwasi akoki kopiéger yo, mobali mpe akoki kopiéger yo. Mpo na nini? Mpo abénéficie likambo moko pai na yo, to ayeba baenquête moko azomene kati na yo. Tozwi likambo ya Joseph na kati ya Egypte. Joseph azosala pai ya gouverneur, mwasi ya Potifar. Joseph asalaka lokola domestique na kati na ndako, mais mwasi ya gouverneur Potifar abandaki kolula Joseph sans que Joseph ayeba ke mwana mobali oyo bonzenga, mwana mobali oyo, en tout cas mwana mobali oyo un jour. Mais Joseph ayebi te. Joseph ayebi ke naza na nga mosali, nayaka na nga kosala mosala, naza na nga na likambo moto te, nakosala mosala na ngai mpo nazwa lifuti. Mais mwasi aza na makaneli nde embuscade. Mokolo mosusu mwasi ayebisi Joseph: "Kota na chambre oyo, ebongiselanga mbeto." Joseph ayebaki ke ake kosala mosala. Akota na chambre, abanda obongisa mbeto boyale, mwasi ali akweli ye ngbung: "Ngai na yo lelo awa ekosila na awa na mbeto awa lelo." Joseph atalabi te, ezalaka boye te, yo oza mwasi ya patron, ekosimba te. Asimba moni piège, bayebisi akende na chambre pour ayeke azokende mosala makeli na makambo mosusu. Joseph apanda na makasi ya mwana mobali, ase dégage na kati na motambo wana, abimi na kokweyisama na motambo oyo te. Kobimabimaki, bana na Nzambe, moto oyo apiégeaki ye, moto apiégeaki kaka ye, moto agangi na libanda: "Boyamba ngwe, botala mwana mobali oyo, tala bilamba nde koti yango oyo, alinga violer ngai." Makambo bakangaki Joseph, Joseph ake na prison. Omoni piège, omoni bapiège ndenge moko lelo oyo na balingami ye. Bandeko boza piège, bandeko basi, bandeko mibali, tozwa bandeko basi mingi baza kopiéger bino. Ndeko mobali alingi yo, mais yo olingi ye te na motema na yo, mpe osolola na ye te mokolo moko te, mpe adraguer yo te mpo alinga yo, non. Mais bosololaka na ye, abengisi yo mpa na ye, bokutana, bokutani, asombeli yo coca, or que na kati na coca aki na comprimé na ye mpo te adroguer yo. Soki adroguer yo, nde asali babesoin na ye oyo ye alingaki epai na yo. Elingi oloba nini? Piège, okweyisami na moto. Mingi baviola bango na likambo oyo ayebaki te. Mpo na nini? Moto oyo azelaki yo, atandaki yo piège, azelaki yo oyo alekaka kaka nzela oyo, soki alekaka, alekaka nzela oyo, tokokale ye awa comme ça, tokokanga ye, tokomema ye na kati na zamba awa mpo te tosala oyo tolingi. Ezali motambo, ezali piège, ezali piège. Ndenge moko na bandeko mibali eya na bandeko basi mingi bakomi mpe kotendre piège na mibali ya bato, mpe na bandeko mibali mosusu. Bapiège eza na bandenge ebele, eza na bandenge ebele. Soki okebi te, obengisa ndeko mwasi, abengisi yo pai na ye, bozosolola, yo yebi kaka aza ndeko mosusu, ta mosusu ndeko ya mwasi ya grand frère mosusu, mwasi ya. Petit frère, mais alinga tendre ndeko na ye ya mobali na ye piège. Okendaki, okende kotala grand frère, okende kotala petit frère, kokoma okomi na kati na ndako, bandi kolia. Mama abimi na kati na chambre, ayebi ke oza na salon, mais abimi avec sous-vêtement, nzoto nyonso ni. Mpo na nini? Eza piège wana, eza piège. Mpo na nini osala sikoyo oyo olingi? Sika sika, pesa réponse. Piège mosusu ezali bayokani na mobali na ye: meka na kotandela ndeko na nga piège. Mobali neta mosusu aza na chambre, abatami, abi: yo bima, kobisa leki na nga, namona ye clair te, to ndeko na nga mobali wana, namona ye clair te, yo sala ye piège. Ntango ndeko mwasi akobima mpe afungoli bilamba na miso, yo ye oye kosimba. A ya kolo mwasi abima bini: nazwi yo te, nakangi yo te. Bapiège eza ya ndenge na ndenge. Balingami, lelo Nkolo aye mpo apesa bino boyebi, Nkolo apesa bino mayele. Piège, Satana aza na mayele mabe mabe koleka. Balingami, soki nde tozwi na kati na Marc chapitre 6, 21 à 29, balingami, Jean Baptiste bapiégeaki ye. Piège nini? Lokola Jean Baptiste atelemelaki ndeko mwasi oyo bazali kobima, azali kobima, abima na ndeko ya mobali na ye, Jean Baptiste apamelaki ndeko mwasi, abi: ozosala mabe, ozala mobali na yo, kobima na ndeko na ye te. Mwasi wana akomaki na makaneli mpo bapamelaki ye, akanelaki Jean Baptiste. Jean Baptiste azoyeba te, makaneli wana ekoti na piège, na embuscade. Ye nakozwa ye un jour, ye un jour ezali. Balingami, bokebaka. Mokolo ya fête, mwana ya ndeko mwasi ye wana, roi Hérode asalisi fête anniversaire, mwana na bini danse ya kitoko, abini, abini, roi asepeli, abia: mwana, osepelisi nga, senga eloko nyonso olingaka, oyo olingi, nakopesa yo yango. Mwana alobi: ah, nakende tuna mama. Mama alobi: oh, ça tombe bien. Lokola mama azalaki na makaneli na piège, alobi: kende kosenga motu ya Jean Baptiste po abetisanga mabaku, nalingaka ye te, comme ça tosila na nga na ye. Bomoni, mosali na Nzambe ye wana bapiéger roi, roi akwei na piège na ye moko. Sikoyo piège na ye ekuteli wana nani? Na serviteur de Dieu Jean Baptiste nde bakataki ye. Balingami, bapiège eza partout, surtout na bahomme de Dieu. Bokeba na kati na baeglise, na kati na mangomba. Tozomona, soki oza mosali na Nzambe mpenza ya solo, obondelaka Nzambe na kati na kimia, diabulu azotinda bato na ye, aotinda bana na ye baya kopiéger. Bamisusu bazoya na baenregistreur, aye na maloba, bavision ya lokuta oyo tokende kopiéger ye mpenza. Soki azalaka vrai prophète, kosana kaka ndoto, kosala ndoto, alimbola. Soki alimboli yo, tokoyebaka azalaka faux. Akoya boye, vision ya lokuta, ndoto ya lokuta, mpo atungisaka mosali na Nzambe, mpo ayeba soki azalaka ya solo to ya lokuta. Ntango mpe mosali na Nzambe akolimbola, azongi na ndako, babandi koseka, babi: ha, aza faux prophète. Ndoto yango omoni, tokalikilaki yango, ngai na yo tolobaki tokende kokosa. Mapesi baexplication, apesi, bapesi nyonso na kopiéger basali na Nzambe. Akoya boye: oh non, mosali na Nzambe wana, est-ce mpenza ye aza mobulu te? Soki aza mobulu te, kende komeka ye, sala neti olinga ye, mais kolinga na yo te, sala neti oséduire ye, mais zala na enregistreur, oyoka baréponse nini ya kopesa. Bongo comme ça tokopublier yango na baréseaux sociaux. C'est ça qui se passe, c'est ça qui se passe na baréseaux sociaux. Mosali na Nzambe bapublier ye. Ntango akoya, akoya kaka: o serviteur de Dieu, omoni ngai nde nalia, nalingaka yo. To abandi kobimisa yango. Baserviteur de Dieu, faut kofaire très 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 attention. Abandi koloba, aye na ye kaka po te enregistre yo, ayoka yo maloba oyo koloba, comme ça atia na réseau sociaux, aloba, okoyoka kaka maloba ebimi na réseau sociaux. Balingami. Bamisusu baza koya. Ngai eza na ndeko moko ayela ngai, nazopesa oyo ya ngai exemple. Ndeko mwasi abi: "Prophète, naloti ndoto, naloti ngai na yo na île moko boye, bato ebele, fête ya monene, mais na mopanzi na wana naomona babague, mais babague yango ezalaki babague ya diamant mibale, balati moko yo, balati ngai, mais fête ya monene, mais toyaki ngai na yo, tovandi mpe esika moko neti ngai na yo tobalani. Elingi oloba nini?" Yoka piège, yoka piège. Oh, natuni oyo ndenge olote. Narépondaki ye tout de suite la te. Nayebisi ye: "Ah, nayoki ndoto na yo, mais lelo nakorépondre yo te, nakorépondre yo ta lobi, mais soki lobi te, nakorépondre yo kaka." Ndeko mwasi akei. Ntango azoloba, nazomona ke eya makanisi na ye ya piège, eza oyo eza na kati na motema na ye. Mais soki nalobi na ye tout de suite la wana, nalingaki kozala direct na ye te. Nga mpe lobi nango nalobi te. Le lendemain, ye moko aye: "Oh, mais ndenge nini? Nazo comprendre ti sikoyo, nano opesa explication ya ndoto te, mais nga nalingi nayeba ndoto yango se elingi oloba nini." Babe, elingi oloba nini? Elingi oloba eza nga te, elingi oloba te, bondela kaka Nzambe, Nzambe akopesa mosungi. Ngai eza lokola autiliser ngai lokola instrument, mais libala moko malamu eza epa na yo. Oh, ah. Et pourtant nazomona ke, mais nga namonaki kaka yo, nga omonaki kaka nga wana, eza Nzambe alataki nga, eza nga te. Alleluya! Nazwi mayele ya korépondre piège. Balingami, faut ko faire très très attention. Bato mingi baza piégé. Mwasi to ndeko mwasi to ndeko mobali, keba surtout na baréseaux sociaux. Okoya kobima na moto moko boye, okutana na moto moko or amemaki bacaméra aka ndako mibimba, point oyo caméra, point oyo caméra, point oyo caméra, point oyo caméra. Na kati na bacaméra wana nyonso to or aza kofilmer bino. Bolumbu ya basali na Nzambe, bolumbu ya bato ebimi mpona nini? Bapiège, bapiège yo, kopiéger. Ta mosusu ezalaki na volonté na yo moko te, omiyebaki te, baye kopiéger yo. Ale lobi nango na réseaux sociaux obandi kosamba. Nani yango akoki kondima ke bazwa ye bolumbu na ye na bafoto na ye bongo bapublier? Loba mutu wana akenda komona banganga, loba mutu wana akenda komona bascience occulte, po te bapesi yo mibeko ndenge esala yango mpo koma na succès. Mais mutu normal boye, mutu moko akondima yango eya te, ezali piège. Donc mutu asali yo, apiéger yo. Balingami, il faut kofaire très très attention, koyeba kotambola na ngele, kotambola na boyebi, kotambola na mayele. Bamisusu bakoma koya na kati na église ase déguisé. Bamisusu déguisement, azalaki ne mobali, mais akamati, atie bamaquillage, atie baperruque, akamati kabelo, atie babijoux, atie nini, azoya lokola mwasi. Yo ozomona lokola mwasi aye kolinga yo, yo mpo olingi ye, oyo azala ne mobali, baye kopiéger yo. Voilà. Ndenge moko mpe mama, keba, mibali mosusu bapiéger mpe basi na bango. Ouais, voilà, faut faire très très attention. Omona kaka boye ndeko mwasi moto aye, or que mobali na yo asa déguisé, to ndeko mobali asa déguisé, akomi lokola mwasi, mais akomi koya koyebi soki yo: "Ma copine, nazwili yo copain moko boye, ana mituka, ana mbongo, makambo ndenge na ndenge." Yo mpe okomi kondima, okomi kondima. Ala amemi, alobi: "Voilà, mwasi na yo alingaka yo te, tala kutu ndenge azali, akomi kobima na motu moko boye." Balingami, balingami ye, mayele, mayele elata moko na moko, mayele esunga. Soki tokeye na makambo etali libala, makambo etali libala, tozwi na 1 Samuel chapitre 18, verset, tozwi na 17 à 29. Balingami, David avandaka pai ya Saul. Saul alingaka na ye David te, mpo David azolongisama na kati na baguerre nyonso, okende bitumba nyonso, alongisama, succès wana. Saul azokanisa bakobotola ye bokonzi, akomi kotendre bapiège epai ya David, ke David akweyisama na kati na bapiège. Balingami, alobi a ah, piège nini nakosalela mwana mobali oyo? Nakosalela ye piège boye, nakopesa ye mwana na ngai ya mwasi abala ye, meme gratuit, ngai nakosala bafeste nyonso, bokokomisana na koluka ndenge nakoboma ye. Balingami, boyoki ya mwana na ye moko akopesa mpo na piège. Atindi bato baye koyebisa David. David baye koyebisa ke roi akopesa yo mwana na ye moko Mikal akoma mwasi na yo, obala ye. David akama, alobi e eh, nga mwana pauvre, nga mwana nazanga eloko, naza na nini, makoki nini nga naza nango nakende ebala mwana mokonzi, nakende ebala mwana roi, nazwili yango wapi? Abi te, okopesa eloko te. Roi ye moko alobi akosala makambo nyonso, roi ye moko or ke aza na makaneli. David aye, abi kobanga te, osali mpe mingi, obomi mpe Bafilistin mingi, me ngai na yo nalingi yo mingi, nalingi okoma bokilo na nga, mwana na nga, zwa ye, nga nakosala makambo nyonso. Me napesi yo kaka condition moko, condition napesi yo, kende kobomela ngai 100 Philistin. Na 100 Philistin wana, yela nga baprepuce na bango. Baprepuce eza nini? Ntango bakataka mwana mobali ngenga, mwana oyo ya mobali ngenga, donc oyo babengi circoncision, baposo wana oyo etikalaka wana, baposo wana bakataka circoncision, yela ngai yango 100. Donc mosuni oyo etikalaka wana, poso wana, nga bani bocomprendre, yela ngai yango 100. Ata bino moko, yo mpo mwana na yo babala mwana na yo, fo tinda mutu akende kokata 100. Elingi oloba nini? Bato wana oyo ya kokende kaka bavandi bien, baotala bakata bango kaka circoncision, ah, bakata bango mpe bapepise. Donc asengaki nde aza kosala piège mpo na liwa ya David, akende kokufa. Nde David akendaki ake eh. Eza na bato mosusu bamekaka bango te, bapiejaka bango te mpo ekosimba te. Ah, David ake tanga ake etumba ola aya na 100 prépuce, aya na 200, makila ezotanga. Et puis Bible yango nakamwaka comment moto akende kosala nyonso wana, eza lokola bacrime ya koboma bato ya ndenge wana, lokola Bafilistin bazalaki binemi. David aye nango oyo badavid Bafilistin babinemi mpe baboma bango trop, aye na 200 sans plus, abi roi yango oyo, pesa libala. Roi azalaki na likambo ya koloba te, akamwe, abi e mwana mobali oyo, mwana mobali oyo. Balingami, piégeaka bato nyonso, me bato nyonso baza bato ya kopiéger te, bato nyonso baza bato ya kopiéger te. Balingami ya bana na Nzambe, tozwa Esther chapitre 5 verset 1 à 15, tozwi lisusu Esther chapitre 7 verset 1 à 10. Bana na Nzambe, eza na bato mosusu bapiégeaka bango te, soki opiéger ye, ebalukili yo. Yango oyo toye sikoyo, nazwi biso désavantage ya piège. Bino bato boyangela bato bamiango, bino bato bopiégeaka bato, oyeba ke eza na bato adresse ya mabe. Soki okende adresse ya mabe, obebi na yo, likambo oyo osalaki ebebeli yo moko. Bana na Nzambe, awa nazoloba na Aman. Aman asalaka pa ya, azali premier ministre ya roi Azuris, premier ministre ya roi Azuris. Mwasi ya roi Azuris nde Ester. Baza na sentinelle moko, nkombo na ye Mardoche, oyo asurveillaka lopango ya roi. Aman, lokola ayaki premier ministre, asali ordonnance moko komi ke soki premier ministre azoleka, esengeli bato bafukamelaka ye, basalukaka kofukamela ye. Akotisi na roi, roi andimi, alobi eza ndenge wana, bato nyonso soki premier ministre Amani azoleka, bazofukama. Mais ekomi na Mardoche, sentinelle, mokengeli ya lupango. Mardoche alobi te, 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 ngai na Nzambe na ngai alobi te bafukamelaka ekeko te, bafukamelaka moto te, bafukamelaka kaka obele Yawe na bibele. Ngai nayebi kofukamela moto te, kaka bele Nzambe na ngai. Ngai nakofukama te. Ekomi na tour ya Mardoche, Mardoche fukama, aboyi kofukama. Abi te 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 te. Kopesa mbote nalingi. Oyo nyonso naboyi te. Mais ya kofukama nafukamelaka yo? Non. Non, ekosimba te. Amana ekotaki ye te. Abi ah, do yo nde ozotya teti sentinelle pamba pamba. Ozotya teti okoyeba. Amana akomaki na kanda. Sikoyo Mardoche azalaki na famille, famille na ye ezalaki famille juif, ba juif. Amana alobi lokola Mardoche asali boye na famille ne mobimba nakodetruire bango. Loba nga naza premier ministre te. Ake kokutana na roi, abi roi naza sala ordonnance, eza na ndeko moko boye ebela ololobaki ndeko moko boye Mardoche alobi eya na famille moko boye, ozolanda eza na famille moko boye. Donc alingi aboma Mardoche na famille na ye ya molongo ya bajuif. Abi famille wana eboyi kofukama, komesana azosala loi ete famille ekofukama te, esengeli kosilisa bango, koboma bango, kopandre bango po batosi mokonzi te. Roi alobi sala ndenge ekani yo. Oh, balingami, ordonnance esalami. Premier ministre Aman azongi. Ntango azongi, akamati akomi ba prospectus, akomi ba papier, akomi makambo nyonso. Makambo nini akomi? Ke Mardoche esengeli koboma ye, esengeli koboma ye na famille na ye juif nyonso, mpo te babangaka mokonzi te. Bakaboli ba papier partout. Mardoche akwei na papier, sango etamboli ke bakoboma ye. Mardoche na kobanga wana ake komona Esther. Ake koyebisa Esther ke tala problème yali awa. Premier ministre Aman asali ordonnance fo baboma ngai na libota mobimba nyonso fo asilisa mpo na boya kofukamela ye. Ser sunga ngai. Bolanda malamu. Est-ce que ozolanda malamu? Reine sunga ngai. Reine Esther ntango ayoki yango esali ye pasi. Basololaki makambo ye na Mardoche. Reine akoti jeune ya 3 jours, atumbi mbeka. Reine ake komona roi. Ntango ake komona roi, alobi naza na likambo moko boye, mais mpo naloba likambo, mpo nasala likambo yango, esengeli Amane azala premier ministre, azala. Abi ah, likambo te. Babengi si premier ministre, balambi biloko, bale basisi, bale basisi. Roi atuni oh, mais Esther, mais loba likambo yango. Abi te, nakoloba likambo yango lelo te, nakoloba yango lobi. Mais après naloba yango, boya lisusu ye susu Amane azanga te, nalingi na feti wana lobi, festin wana azanga te, nakosala feti azanga te. Roi alobi bon, na trouve grâce pale na yo na ndenge otumbaki mbeka na priere akutaki wana na chaîne wana akutaki. Eloko nini osengi pai na ngai napesa yo mpo na mbeka na yo? Reine alobi problème eza te, nakosengo kaka lobi. Amana azongi na esengo, ale asisi, ake koyebisa mwasi na ye na bandeko na ye. Abi ah, nauti fete, mais fete nauti nakuti mutu oyo nalingaka te na kaka fete wana nani? Mardoche sentinelle. Po ntango oya na lupango fa mona Mardoche aba obetisanga libaku. Lobi mpe reine na roi Aziris babengisi ngai, nakokende su fete mosusu. Reine alelanga mabe. Reine alobi kuta fete na ye nazangaka te, or kazoyeba te makambo eza kobaluka. Ho, ho, masobele mabalukidi, azoyeba te. Mwasi na ye apesi etoli, alobi lokolo ozokende na feti wana, Mardoche wana olingaka te, kende na ndako na yo, sala banzete, sala piège motambo, sala banzete na motambo wana, bongo comme ça Mardoche yango. Donc ntango okende kuna, okeyebisa roi, lokola roi ayokelaka yo, osenga liwa na ye na tongo tongo, oboma ye na nsima. Ntango okende fete na yo na pokwa, ozala calme. Bapesi ye toli, ye mpe abongisi motambo, abongisi nzete na kati na ndako na ye. Tongo tongo ye wana ake komona roi. Abi roi, likambo yali awa na ordonnance oyo nasalaki wana Mardoche. Donc ndenge nayali awa, Mardoche wana fo ngai naluka na nasila na ye. Roi alobi problème eza te, lokola olobi ndenge wana problème eza te, eza nango problème te. Yo oza premier ministre oyo batosaki yo te, okosiela na bango na famille na bango mobimba. Ye azongi na ndako, Amana azongi na ndako, or kazoyeba te makambo eza ya kobaluka. Yambo fete ebanda, roi alobi naza na likambo moko fo nasala, fo nabikisa buku ya bato basala bolamu, na benire bango. Bobimiselaka buku wana. Babimisi buku, mokanda oyo bato basala bolamu. Baye komona Mardoche, or ke Mardoche abikisaka roi na kati na liwa. Mardoche wapi ya sentinelle atuni basali na ye, eske moto oyo nasala ye bolamu? Alobi te, nasala ye bolamu te. Abi ngonga kosala ye bolamu ekoki, fo nasala ye bolamu. Ah, d'accord. Kala te nani aye, bayoka namda ye na porte kuna, Aman azoya. Ntango Aman aye, roi ayoki, abi wana nani na libanda? Babi Aman. Boyebisa ye akota. Aman azoyeba te ke roi abimisaki buku oyo bapambolaka moto asalaki bolamu. Ntango buku eye, Aman ayebi te ke buku wana se ebimaki. Oh, landa malamu. Roi atuni Amani, boni? Oh bien. Abi nangi nasalela moto moko bolamu, me bolamu wana nazoyeba te bolamu wana ezala ndenge nini, me motu moko fo nasale bolamu koleka po te naza na esengo napambola Amani. Lokola ye ayebi ke ye aza premier ministre, roi alingaka ye, akoya feti na pokwa, esengo eza kaka ye. Amani alobi, ah roi, naloba oyo okosala moto wana, or kazoyeba te moto yango nani, sentinelle Mardoche. Abi motu wana esengeli kolakisa ye couronne, kopesa ye bokonzi oyo ekoki na kati na ye, et puis cheval na yo roi, kopesa ye moto wana amata likolo ya cheval, mpe motu moko asimba cheval wana na singa, azomema lokola ndenge bamemaka mbwa, azomema na singa. Ye motu wana azala likolo ya cheval, mpe motu wana oyo akomema ye abanda koganga mboka mobimba ke botala mokonzi oyo Nzambe atomboli, botala roi oyo Nzambe atomboli, abanda koganga mboka mobimba. Roi alobi na ye, ah, elobi yo Amani, ekosalama kaka bongo, salela yango ndenge yo olobi, nakosala yango. Amani akanisaki ye. Roi ayebisi ye, boyebi, oyebi moto yango? Amani atuni, nani? Roi ayebisi ye, moto yango Mardoche. Hey! Wo, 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 wo. Motambo ebandi kobaluka, motambo ebandi kobaluka. Abi nani? Oh, Mardoche. Oh, ndenge olobi wana, salela yango. Moto oyo akanaki, oyo ye alingaka ta boma. Bakamati Mardoche, balatisi ye couronne, balatisi ye bilamba bokonzi. Mardoche abati na mpunda ya roi. Amani mutu balobaki salela ndenge kaka wana, siko Amani yo moto ondimaki, yo moto olobaki, ye akumisaki, ye akanisaki ke baeloge wana bakosalela ye mpo balingaka ye, or ezalaki su ye te, ezalaki moto oyo azokanela ye moko. Amani siko moto akosala mosala wana mpo asa andimaki, akataki ndai. Amani mema Mardoche sentinelle na cheval, akomoganga mboka mobimba, botala roi ye yo mokonzi oyo Nzambe atomboli, oyo azala mapamboli. Basi na ye oyo bayebisaki ye batelemi na famille, bazokama, bayebi oyo nini tozomona, oyo likambo nini ezomona, oyo humiliation. Ye azogangaka botala boyo, azotambola mboka mobimba. Pokwa ekoki, oyo ya feti ebanda. Feti ntango esilani, basi na ye na bandeko wana oyo bayaki wana bayebi yo biloko oyo osali, moto oyo azalaki sentinelle na yo, yo okomisi soki ndenge boko okokufa na nzete na yo moko, soki na ndako biloko osali, en tout cas yo moko okobeba. Feti na poko ekoki, ale bato danse. Amani abandi kolia frite, alia misuni ya ngombe, papa papa papa. Ester, roi atuni ye, mais Ester, loba likambo oyo olobaki nango koloba, mpo olobaki ke jusque là nano olobi likambo te, mpe napambola, napesa yo mapamboli tant que reine. Olingi napesa yo nini? Napesa yo pouvoir nini? Bokonzi nini olingi napesa yo? Ester alobi, motema na ngai eza kotumbolama. Abi na nini? Motema na ngai ya kobebisama. Ona nini? Oyo na Amani. Oh. Amani mpo na nini? Amani alinga silana na aboma ndeko na nga. Ndeko na nga nani? Mardoche. Hey! Asilana na Mardoche, aboma Mardoche, kaka Mardoche te, famille mobimba. Or que Aman ayebaki te Mardoche na reine Esther baa bandeko, baa ba cousin et cousine. Omoni makambo yango? Donc roi Asiris akobenga Mardoche beau-frère. Ah, donc ba beau-frère. Donc lokola ye amonaki ye lokola santele moto pamba, amonaka kosala oyo alingi, ye balingaki ye trop. Roi atomboki alobi ambo. Donc likambo yango nde ezalaki boye, nde miango yango mpo nde aza kofukama te, donc oyo nde beau frère. Ah, abi kaka nga likambo na 54 na yo, bomela ngai moto oyo. Aman. Motambo ebaluki, mitambo ebaluki, mitambo ebaluki. Roi abimi libanda na kanda. Aman ake kofukama liboso ya reine, abandi kosenga grâce. Reine eyokela nga ngolu, ye reine ebikisa ngai, reine ebikisa ngai. Babi yo olingi osilana na Mardoche mpo olingi osisa famille na nga mobimba mpe bato nyonso to basilana, aye kosimba te. Bazwi Aman, bake na ye na ndako na ye, bake kokuta nzete oyo alinga kobomela Mardoche, bapandre ye na kati na nzete na ye moko. Mateyi elobi nini? Tika ete bayini bakweisama kati na motambo oyo ekangi bango moko, oyo ye moko alonaki, motambo oyo alonaki, motambo na ye ekanga ye moko. Tika ete mitambo ya bayini ekoma mitambo na bango moko. Yo moko oyangaki mitambo, mitambo wana ekokweyela yo moko. Akufi na motambo na ye moko. Eza na baadresse mosusu batusaka yango yo te, eza na bato mosusu basimbaka bango te, parce que soki omeki yo moko kokweyisama, osalaki poison, okufi na poison na yo moko. Voilà, balingami ya bana Nzambe, faut faire très très attention. Okendeki na ndako ya nganga, mingi bakende na kati na ndako ya nganga, ake mpo akende koteka moninga, akende koteka moninga, nganga abandi papa papa invocation, bana invocation, Abandi osenga miroir, moto abima, piège, moto abimi te, abima abimi te, ale laboratoire epeli moto, nganga alobi ngai ekosimba te, lokola yo oyaki kopesa moto oyo, ngai ekosimba te, faut changer nga moto, mpo nga ba laboratoire na ngai ebebi. Motambo na yo moko ebongami yo moko, moto yango nani? Soki yo te, bana na yo. Yo okanisaki koboma serviteur de Dieu, yo okanisaki koboma mama bato, okoboma sere bato, mais ebongwani na kati na famille na yo. Tika ete oyo ezalaki na kati na yo, oyo olakelaki bato, elakelama na yo moko. Kayebaka na kati na bapiège, motambo oyo osalaki, mitambo bato bazota ekwei na yo moko. Tika kotiela bato mitambo. Bana na Nzambe, soki tozwi na Daniel chapitre 6 verset 1 à 24, Daniela oyo babengi Daniel, bakaboli misala na bato, mutu na mutu azwi misala ba 4 4 40 40, kuna zwa misala, ale yo zwa, soki ozwa 50 zwa 50. Mais bato to bake misala, bamoni misala ya Daniel ezopambolama, mpo te Daniel azalaki na Nzambe, mpo te Daniel aza mwana na Nzambe. Misala nyonso Daniel azosala ezotambola malamu, ezokembisama malamu, ezokembisama. Misala nyonso Daniel azosala toujours réussir. Baninga na ye bayoki zuwa zuwa. Bana na Nzambe, miangu oyo oyoka piège ewutaka na nini? Na jalousie, na zuwa. Soki moto alingaka yo te, akoluka asala ba piège mpo oyo alingaka yo te. Jalousie, bundoki, lukunia, kozanga elataka bato mpo batandela bato baninga ba piège. Jalousie mpo moninga apambolami, mpo mininga misala malamu ezoleka, bayangi miango. Abi okomona bango moko bake na ordonnance, bake kopropose roi Darius, babi roi, affaire ezali awa, pekisa moto nyonso tout pendant un mois asambela su Nzambe te, pendant 90 jours asambela su Nzambe te, afukamela su Nzambe te, oyo akomeka okoboma ye. Yoka mpo na nini bango wana, bandeko wana batangaki makanisi, Bible ezoloba te batangaki makanisi ya roi, or que roi azalaki na intention. Sikoyo ndenge Daniel azosala misala malamu, roi sikoyo alingaki apambola Daniel, amatisa ye bagrade, Daniel amata. Mais roi alobaki te, alobi nano makanisi te. Mais lokola bato wana batangaki makanisi ya roi, motema ya roi elingi koloba nini? Bato wana baawaki bandoki, basntsor, bayebaka makanisi oyo bato bazokanisa, bayebaka ke balingi bapambola yo. Bayebaka ke lobi olingi obota, bayebaka ke lobi olingi obala. Bancor bayebaka. Nano olobi na mutu te, me bayebi. Bayebaki makanisi ya roi. Yango bakendeki na proposition wana mpo kaka batendre piège epai ya Daniel. Ah, balingami, botala mokili, botala mokili. Daniel ayebi eloko te. Interdiction ale ordonnance ekiti, moto moko te akoki, mpo bayebi ke Daniel ndenge azolongisama na mosala na ye ezali mpo na Nzambe, ndenge asambelaka na ye, ndenge akenda nde na eglise. Me bazwi kaka loi moko mpo bato basambela te, bato batika kosambela mpo te bayeba ke bonzambe ekokima kati na ye to nini. Ndenge na makanisi na bango, bayebaki mpe ke lokola Daniel alela kosambela, Daniel asambela, akotika kosambela te. Comme ça tokende kokuta ye ndenge azosambela bongo, sikoyo tokende kopesa pa roi, bakoboma ye. Ah, balingami, boyebi mokili oyo ya na makambo ebele. Faut faire très très attention na kati ya mokili oyo. Oyebi te makambo bazoyangela yo, oyebi te miango bazotandela yo. Balingami, bana na Nzambe, ntango bapekisi mibeko ekiti, Daniel mpe alobi non, esimba te, ngai nakotika Nzambe na ngai na nguya te. Daniel ayaki su na trois fois par jour oyo asambelaka, akendaka na kuwa na ye na kati na chambre, azobata bango lokola bayebaki ke asambelaka, bazolandela ye malembe malembe, bazoya bazomona malembe, baye komona Daniel, bake kofunda, balobi Daniel azoyoka te, parce que bayebaki ke asambelaka. Le piège wana bayebaki bakokange na piège wana lokola asambela, bakokange te. Or ke ah, le piégeur piégé, opiége motu yo moko, bapiége yo. Mateya lelo, oyangelaki motu motambo, motambo ebalukili yo moko, mpo eza na bato mosusu adresse ya mabe, eya na bato mosusu bamekaka bango te, eyaka bato mosusu bayangela bango miango te, mpo ekobalukila yo, ekobebela yo. Balingami, ntango bake koyebisa babi sikoyo mibeko nini, mibeko batiaki, loi batiaki ke moto oyo bakokanga na prière, bakotya ye na kati na libulu ya bankosi. Ya nini? Ya nkosi te, me ya bankosi, au pluriel, ya balion. Batimoli na libulu, bakamati, balalisi balion nzala, baye kotya na kati na libulu, babi ye akokufa, esili. Bakangi Daniel. Ndenge ye molimo na Nzambe elati moto atandaka piège, soki alongisami na likambo nini, asepelaka, abetaka maboko. Basepelaki, babi ayoki yango, amoni yango, hey, tolongisami, piège na biso esimbi. Bakamati Daniel. Otosi te mibeko, elobaki loi, esi elobaki na ntango na kala, soki bakati mibeko, mibeko kotika se mibeko. Loi, c'est la loi. Eza lokola bamboka mosusu te oyo batrouve mibeko, loi, bavote loi, après lobi bazokoka yango te. Balingami, bamemi ndeko na biso Daniel na libulu ya bankosi. Wo bango bakei na esengo, bango bake kofete fete, bake kolia bafrite, bameli bachampagne, babi azwi, ayoki yango, amoni yango. Or ke kokitakitaki makomi elobi nini? Nzambe na nguya, Yawe na bibele, Nkolo na bankolo, akitisi ba ange. Ba ange bakiti, basali nini? Bakangi minoko ya balion. Balion moye balia Daniel eza te. Daniel avandi lisolo na balion. Daniel avandi lisolo na balion. Roi bazongi, bayeba sikoyo ndenge nini babengi boye, bayeba Daniel. Daniel abi we nazali awa kwa, nazali awa. Daniel, Daniel kaka we Daniel, oza na bankosi oyo naza na bango, bazali awa. Nzambe na nguya oyo ngai nasambela, oyo ngai nabwakelaka mabolongo, oyo bazopekisa ngai natika kosambela, oyo ngai nalalelaka bagene, oyo ngai napeselaka bofranga, oyo ngai nasalelaka baaction de grâce, oyo abatelaka libota na ngai, Nzambe oyo asali moto, asali likolo na se, apesi souffle de vie na moto, Nzambe wana nde ekosikola ngai, nde naza na ye elongo awa. Roi kamo, bandeko wana natangi kutu bakombo na bango te. Donc badiabulu wana, badiabulu, bandeko diabulu wana baya boye. Daniel abimi na libulu ya bakosi calmement. Roi alobi ah, loi oyo bino bozwaki, ordonnance oyo bino bozwaki, libulu ya bankosi oyo botimolaki, na bankosi oyo botiaki, motambo oyo bino bosalaki, sikoyo na bino tokotala bino mpe bokota na kati na motambo oyo, totala mpe soki bankosi bakolia bino te. Bazwi bafamille na bango nyonso, na bana na bango, na basi na bango, na badiabulu nyonso wana na libulu ya bankosi oyo. Wo oh, Nzambe na nguya apesi bankosi nzala ya une semaine. Monoko ya nkosi oyo ya lion oza ekoma monoko ya ezala lokola ya lion, ekomi lokola monoko ya hippopotame ya monene, ebruti bango ntango bazokitaka nakutu basusu bakwei te koya azoya boye lion mpenza angazami lie lion alie bango lokola ba biscotte ba crn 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 na mikuwa, asilani na bango, asilisi bango. Balingami ya bana na Nzambe, yeba ete yo moto oyangelaka bato miango, yo moto osalaka bato bapiège, yo moto ozalaka na makaneli. Makaneli ezali piège ke tokosala boye soki aye toza ti na kati na eglise kotandela bato bapiège na kati na eglise, okokufa na kati na bapiège na yo moko. Mosali na Nzambe azoteya, azosakola liloba, liloba ezosakolama na kati na eglise, me bokomi kokanela ye, bobi lokola eglise ekomi kokumisa ye komisa, pesa ye liteya, ateya dimanche. Mosali azwi liteya, kokota akoti dimanche, mosali aprepare ye liteya dimanche mobimba. Ntango akoti kaka boye, alinga amata na mesa, liteya echange, bachange ye liteya. Mpo na nini? Mpo abeta poto, mpo oyo apreparaki ezala yango te. Mosali ya Nzambe alobi mais oyo na prepare ke te, makambo molimo echange, molimo echange makambo, zwa oyo oyo molimo te, moto echange oyo, zwa oyo teya oyo, eya kaka piège mpo te bato bayina ye, ateya mabe. Ndeko amaki mpe lokola molimo na Nzambe eza kati na ye, hey! Kutu oyo apreparaki pamba, oyo bazwi wana, ndeko aningisi eglise, bato bakwei molimo, bato babi te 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 te, tokosala ndenge nini? Premier ya te affaire eyali awa, donc ndenge ezali awa, tokobebisa micro dimanche oyo toya, micro oyo ya koteya, ye kaka moto akoteya micro wana na babible na mapipipipipi, comme ça amela poison, poison ntango akorespire na micro wana, ntango akoteya sisi akende kokufa. Oh, biso tokoya na retard, biso tokoya na retard, tokoya na retard. Bon, comme ça ya banda église, bayebisi ebandaka église, mokolo église abosanaki, or ke mwana na ye mpe azalaka serviteur de Dieu. Frère en question, mosali na Nzambe, komata alingaki mata, alinga mata boye, diarrhée ebandi, abi te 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 te, atemi kelele, abengi mwana ya kolo église, abi te, naa na diarrhée, so na mati ekosala mobulu, na préparaki mpe mwana te ya te, est ce que yo komata te mpo servir bino premier te lokola na diarrhée, kende kopema. Mwana ayebaki te, mwana mati, atei, atei, asakoli, asisi, papa kokota kota, akokuta moto aoteya nani? Mwana. Papa apete le plomb, papa bano baluka na kati église, papa bano baluka na kati, batuni ye nini, abi te, eza baluka bolukilaka serviteur de oyo azongi na ndako parce que diarrhée esalaki ye. Omoni motambu na yo moko ebalukili yo moko. Eza na bato mosusu bamekaka bango te, eya na bato mosusu bapiesaka bango te, eya na bato mosusu babundisaka bango te. Otie lokolo epai batiaka lokolo te. Faites attention à toi. Yo moto opiesaka bato, yo moto oyangelaka bato miango, yo moto ozotika bato te, tika. Soki osalaka ozalaka na makambo oyo, bima na kati na bapiège, bima kotandela bato bapiège oyo tokosala boye, tokende boye. Osobaki lupango no na Kisasa, na kati na Kisasa osobi lupango mpo okita, bafamille bayangeli yo makita, basali yo bapiège, basali yo bapiège, oyaka tokende na bar, tokende komela, omeli, omeli, osisi, ozoya na nzela boye, ozoya na nzela boye papapapa, or ke si bapreparaki basoldat moko, bafort soldat eyo boyo, bokobibela biso kota zamba, tokokende kolia maboke na Kinkole. Ntango tozolia maboke na Kinkole comme ça, ntango tozozonga, tokomi kote, tokoma kota aéroport na mwa zamba wana, bino bokobima embuscade, me boboma ye mpo ye moto awuti poto azalaki boye. Okomona babimeli yoka bo pa bango babiki, bakimi, bakoti zamba, or ke bazalaki bacomplice, bayebaki yo, batie ombeli, babomi yo, okufi. Faites attention à toi. Eya na bato oyo basalaka bango wana ndenge wana te. Balinga mebana na Nzambe, eza na ndeko moko mosali na Nzambe, azali pasteur, ezali lisolo vrai. Ayangi miangu mpona ndeko na ye awuti mboka ya ndeko na ye awuti poto, kowuta awuti poto, ayaki na 4 voiture na lisungi. Ndeko na ye ya pasteur asepela na ndeko na ye te, ayangili ye miangu, miangu ni aprepare piège na bato baenleve ye mpo te bakende koboma ye. Mpo ye atikala na mituka wana na makambo nyonso wana, akoma na kati na mbongo wana. Ndeko mpe ndenge ayaki wana ayebi te. Mokolo mosusu ndeko azoleka azoleka, akomaki na mama yemo, akende kotala moninga ne mona mama yemo. Kokoma akomaki na mama yemo, akende kokuta famille moko boye, famille moko boye, mwasi wana abota mwana, mwana ayaki na etat moko grave, etat critique. Na etat critique wana moto akosoigne mwana aza te, mwana azokufela ye kaka na maboko boye. Ndeko wana oyo awutaki poto, motema na ye ebeti, alobi te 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 te, ngai nakotika likambo, mama kozalaka wapi? Abi te te te, abi bamaedese bozwa, ngai nakosupporte mwana oyo mpo nakondima liwa ya mwana oyo te boye. Pasi esalaki ye, basauve mwana wana, basisi mwana, basisi tata ya mwana wana azalaki te, azalaki soki wapi ntango ayeba ye kolakisa, tala ndeko moto asauve biso mwana. Abi ah ndeko merci, toyebi nde topambola. Azabi te, nasali yango mpo motema na ngai etutamaki kaka napambola mwana. Mwana eleka nango, histoire eleki. Lokola pasteur azotendre ndeko na ye wana piège, azwi basoda, basoda baye banleve ndeko na ye, koenleve baleve ndeko na ye, bake na ye na zamba, baboma ye. Kolingo baboma ye, batiaki ye kagule na elongo, olongola ye kagule, balongoli kagule. Sikoyo na kati na bato wana basase wana, nani na kati na basase wana? Mwana oyo abikisaka na mama yemo wana, papa na ye orge azalaka ne mobomi bato. Atali boye alobi oh non, c'est incroyable, likambo boye ngai nakoki kotika yango te, nakotika botali. Abi ndeko ozoyeba ngai? Abi te, nayebi yo te. Abi te, ozoyeba ngai te, obikisaka mwana moko na mama yemo, ngai papa mwana wana. Ah, ezali nini? Abi we, ngai papa mwana wana. Ah, sikoyo ezali nini? Abi affaire ezali awa, nazoyebisa yo, keba na ndeko na yo oyo ya pasteur apesaki biso mbongo, tala mbongo yango oyo, mpo oyo toboma yo, otikala na atikala na biloko nyonso oyo ya yo, eza moto mosusu te, mais eloko ebikisi yo kaka bolamu oyo osalaka mpa na nga, yango ebikisi yo. Mais ngai nabikisaka bato te, mais soki okende kofunda ye, funda ye, ngai nakobima témoin, nandimi nabima témoin mpo tobikisaka mwana nga. Ah, balingami, kebaka na bapiège, kebaka na mitambo ya place mosusu. Bato mosusu kotia bango mitambo esimbaka te, ekobalukila yo moko, ekobebela yo moko. Balingami, mateya oyo eye kati na yo, opiégeaka, mais un jour bakopiége yo. Otandaka bato embuscade, un jour bakotandela yo embuscade. Ah non, kobwakela bato mambasu, bato masusu bambasu ebalukili bango moko. Kade kakawa, tika totia mbasu, yo otiaki mbasu kaka bana na yo moko na mwasi nombo baleki na ma ebasuli bango moko, bango moko bakwei na kati na mbasu, bato mosusu babiki. Oyo motu yo otandaki piège, bato mosusu mbasu ezwaka bango te, bato mosusu mpe poison ezwaka bango te, kaka eloko ezosala ekobalukila yo moko, ekokwela kaka yo moko. Alors bana na Nzambe, boyoki na kati na mabondeli, tika ete mitambo oyo bango bayangi ebalukila bango moko. Psaume 141 verset 8 à 10. Hey Yahweh, soki otali malamu na Psaume 9 verset 16 ezoloba lisusu, Yahweh, tika ete bayangi miango ekwela bango moko, mitambo batielaki nga ebongwa na mitambo na bango moko. Balingami, mitambo batielaka yo na oyo batiela yo, oyo bazotiela yo, yebaka kokoma bapiège na bango moko. Soki batielaki yo mitambo mpo tobala te, bango moko bakokweyisama kati na mitambo na bango, mabala na bango ekokufa. Soki batiaki yo mitambo mpo te okwela maladi oyo ezobebisa mokili, lokola aza na maladi na ye, ayebi ke mpo te yo oza bien, akoya mpo akontamine yo yango na makasi, yeba ete kosimba te, ekoronge ye moko, ekobebisa yo moko. Ozosala moto na makambo na nko oyo te, oyebi ke oza na maladi na yo. Bana na mingi batanda bango piège, toyebi ozalaki na yo bien, mais mutu moko boye aza na maladi oyo bakobenga, nakobenga, nalobi kaka kombo sida, mais abimi na yo na nko, eza piège mpo tabebisa yo, atandre yo piège ke yo lokola oza na maladi wana, bima na ndeko na biso, bima na ye, komisa azwa maladi wana akufa, makambo esila, tokopesa mbongo. Voilà mokili. Bana Nzambe, mateya ye lelo kopesa bino boyebi, mateya ye lelo koyebisa bino fo kosala keba na ba réseaux sociaux, na ba piège, na ba photo, na makambo ndenge na ndenge. Okomona na ba piège mosusu motu moko abandi olingo na réseaux sociaux. Keba, motu azolingo na réseaux sociaux eza nango mobali na yo, afungisa compte mosusu. Keba na ba réseaux sociaux, eza nango mwasi na yo azolinga yo, yo mpe na bazoba, yo mpe okomi korepondre, aotindo bafoto or ke akamata bafoto ya bato mosusu, akamata foto ya moto mosusu abongisi lokola mwasi na yo ayebi ke olingaka basi ya mwindu bien, oyo ya ngolo wana mwindu mwindu oyo olingaka wana, azwili yo mpe bafoto ya basi ya mwindu. Ale jour mosusu ovandi kaka koyo kaka quelqu'un bonjour, yo mpe orépondre bonjour, comment ça va? Oh ça va, est-ce que tu es bien? Oh bien. Ah, loba tiki abeki loba tiki, ale yo momo ah mwana mwasi asepelaka, ale abandi kolinga yo, yo mpe abandi kolinga, abandi kozwa maloba na yo wana nyonso, akokanga yo boye facilement. Ndenge moko bandeko basi mingi bamisusu bakanga mobali na yo atonda zuwa lokola alingi ke ayebi ke yo olingaka ba vrai jo balata ba pantalon kweya awa, alukili yo vrai jo moko boye atia ba locks makambo ya ndenge na ndenge tututu, abandi kolinga yo or ke ezali faux compte, faux compte. Balingami ya bana na Nzambe, ba piège eza ebele, surtout na ba réseaux sociaux, na ba photo, na makambo mosusu, eh? Omona ba piège yo, batindeli yo ba photo porno na kati na mpo batala, batindi na kati na Instagram na yo, oyo batindi na kati na Facebook na yo, batala soki okota. Abe yo olobi akotaka te, ye wana akoti, atali, amoni te, eh, soki azalaki serviteur te ndenge nini akoti? Opiege kaka mutu mpo te mutu abeba, mpo mutu asambwa. Oza na lifuti na yo na makambo ozosala. Bomoni ke mokili ebebi, bomoni ke mokili ekomi nango, bosala oyo bolingi, bosala oyo bino bolingi, me Nzambe na lola azali, Nzambe na lola azoloba. Bien aimé, keba, keba, miango oyo ozoyanga ekobongwa na miango na yo moko. Yo osalaki mpo tobebisa bana bato, bana na yo moko bakobeba. Yo okende koyanga miango, osala bapiège mpo tobebisa bana bato, oloka bana bato babalaka te. Ya yo nde moto bakwei na kati na motambo wana, kaka bana oyo olokaki bazobala, oyo yo baza na problème. Mpo na nini? Mitambo oyo otyaka ona, zwa eloko oyo tya na porte comme ça, ntango bana bakotaka na ndako na bandeko bakotaka na ndako, oh non, jour ya fete akoya, kamata pesa ye mbote, pakola poudre oyo comme ça. Oh, yoka soki poudre libabe, libabe ebalukili yo moko, mitambo ebalukili yo moko. Voilà, bana na Nzambe, balingama na Nzambe, nabanzi ke bocomprendre na kati na mateya oyo. Moko na moko alata boyebi, alata mayele. Nzambe na nguya alingi bino mingi, Nzambe alingi bino mingi. Tondisa na boyebi, tondisa mayele. Conseil molingami, kopiejaka bato te. Ono topiege ye kaka piège ya malamu, nayebi te soki ezalaka, mais faites attention. Mais piège toujours eyaka kaka toujours na mabe, na jalousie, na motema lukundu, olingi mutu te. Piège ezalaka kaka be. Banani oyo bakwesama na piège? Bato oyo bazangi boyebi, na kozanga koyeba, mosusu na kati ya badistraction, na kati na baloyenge, bakoma kopiege yo pamba pamba. Deja mutu soki bapiege yo, esengeli deja ozala deja prudent. Bible elobi soyez prudent comme un serpent. Ozalaka prudence na nyonso ya kobangaka, ya koyebaka ke esika ngai nakoki kotya lokolo, parce que bapiejaka ngai. Même l'État, même soki otekaka biloko mabe, bapiejaka bato, polise akopiege yo. Toza na bapiège partout, piège ya malamu ezalaka nango te. Faites attention à toi, faites attention. Nkolo aye kopesa bino boyebi, mayele. Banani oyo bayebaka bapiège en avance? Oyo baza na bonzambe. Mosusu okolota yango na ndoto, mosusu Nzambe akolakisa yo, mosusu alakisi te, mais akotinda bato, mosusu akobikisa yo na kati na bapiège. Yo moto otiaka bapiège, ndeko bongwana, ndeko change, tambola na mayele, tambola na boyengebene, tika makambo oyo ya bondoki ya mabe, parce que eza na ndenge opiejaka, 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 mokolo ezali, mokolo ezali tôt ou tard okokweyisama na motu moko bapiejaka ye te. Okende kokwei na adresse mabe, omeki, omoni yango, oluki baproblème, omoni yango, libulu yo timuli ebongwani libulu na yo moko. Mpe soki yo timulaki motu libulu ayebaki te, me yo moto oyebaki, okokwei na libulu wana. Ololololo, pasi, pasi mpe mawa. Balingami, tika ye te Nzambe na lola amona bino, apambola bino. Keba na piège, les piégeurs piégés. Soki opiégeaka bato, bakopiége yo. Keba na bambiscade, kotiaka bambiscade te. Yo moko mpe keba, ozali moto, yeba te ndenge otambola na mokili oyo bapiégeaka yo. Mitambo eza partout na mosala na makambo nene boyoki. Mateya oyo partage yango, kabula yango. Mateya oyo mpo te bato bayeba ke toza na mokili oyo, surtout na moment oyo ba piège eleki koleka, bazo piège biso partout. Satan azo piège biso na ba maladi oyo ye na mokili oyo, makambo ndenge na ndenge, ba decision bazozwa, makambo ndenge na ndenge mosusu eza ba piège. Soki okwesami te na kati ya motambo, ah, motambo ezwi yo, ekozwa banani oyo bazangi boyeba, oyo baza ba distraction. Bondela Nzambe nde mobateli ya solo. Soki Yawe akobatelaka te, oyo bakobatela bakobatela bobele pamba. Soki Yawe akosimbaka te, oyo akosimbaka akosimba bobele pamba. Nyonso eza na maboko na Nkolo na biso. Tika te Nzambe na lola amona bino. Tobondeli Mokonzi Yawe, okumbama Yawe, ochandelama, onetolama Mokonzi. Yo moko olobi kati na libondeli ya mokolo lelo, tozosenga epai na yo na kati na libondeli ya Psaume 41 verset 8 à 10. Yawe, yoka, tala bayini oyo bazoluka biso, tala mitambo bazosala biso. Eza na mitambo oyo toyebi na oyo toyebi te, oyo toyebi te na oyo toyebi. Pesa biso mayele mpe kimisa biso lokola monyama na monyama oyo tolongwa lokola ndeke. Bandeke basala bango mitambo, banyama basala yango mpe mitambo mpo te bakangama. Nkolo, bimisa biso na kati na mitambo oyo. Toza banyama te, tozali bato. Me Yawe, oyo nyonso bayangaki mitambo, na brise mitambo wana, nabuki yango, natumbi yango. Oyo bazalaki na kati na mitambo babima na minyololo wana ya mitambo, bambisikani wana nyonso. Tika ete Tata, bayini oyo bazoyoka te, bazokonte toujours mitambo na bango moko, bakwea na mitambo na bango moko. Oyo balingi babongwana, bongolisa bango, balongwa, bayeba te oyo bazalaki ezalaki mabe, eyaki lisumu, ezalaki kufa, eyaki mabe. Nandimi te Mokonzi oyoki, longola nyonso mabe, tika nde bolamu evanda na kati na bana. Pambola moko na moko oyo alandi mateya mokolo lelo, pesa bango mayele mpe boyebi. Mateya oyo ekota na kati na bavene na bango mpe na mitema yango, bamonisa na misala. Nalobi bongo, amen. Aleluya, aleluya. Balingami ya bana na Nzambe, bozali bongo na kati na chaîne na bino ya televizio bolingaka, Aziza Pembele TV. Bopartage mateya, bosabone mpe boaime mateya oyo. Balingami, tozali na compte oyo babengi compte PayPal, ezali mpo na générosité, bolingo ya kopambola chaîne na bino mpo te ekende liboso na misala oyo tosalaka, mpo te chaîne epusana kopambolama. Ezali bolingo na yo. Kanisa, mosala ya pamba ezalaka te. Misala oyo nyonso tozosala, koteya, kosakola, ezosenga biso makambo ebele. Bolingo wana nde yango ekopambola. Soki okoki te mpona kosala na chaîne PayPal, ozali na numero ya telefone. Amen. Tozalaki bongo na kati na technique, ndeko na biso oyo asimbi technique na bandeko mosusu, Gabi Badoana. Tika te Nzambe na nguya apambola yo. Nkolo alingi bino mingi, ngai mpe nalingi bino mingi. Bowumela na kati na liloba, bowumela na kati na chaîne na bino. Merci, napamboli Nkolo mpe napamboli nyonso na nkombo na Mokonzi. Aleluya, merci.